Botala ye bien, elenge mwasi oyo kombo na ye Ruth ayibi telefone ya ndeko mobali oyo bozali komona na bilili, ye kombo na ye Fabrice. Kasi telefone ya ndeko mobali oyo Fabrice ezalaka bongo na compte M-Pesa. Elenge mwasi oyo tango ayibi yango abeti mot de passe pe azwi ye 350 dollars. Tala tina ndeko Fabrice oyo tango a remarquer, ayebaki bongo na ko interpeller la police mpe batie ye maboko. Escroquer telefone na mbongo na kati, ayibi nga telefone, ayibi nga na sim na kati na 380 000. Akangi nga telefone, azwi telefone ta nayebisa kote ebimisa mbongo, akangi bango, ayibi nga na telefone. Commandant oyo azali na dossier ye mpe abakisaki boye. Ali mwana mabe, asalisi suki na mbongo azwaki na lobi, asalisi mbongo lelo. Événement oyo esalami bongo na commune ya Ngaba, précisément na wenze ya Ngaba. Kaka sur place wana, bareporter ya Info Lingala bakitaki na dépôt ya makala moko oyo ndeko mobali oyo bozali komona alalaka, kasi ye ayibi saki ya makala. Bamama oyo babombisaka makala bainterpeller la police, mpe sur place la police etie maboko. Mesika Petit amoni bolamu eza zoba, atomoki, azwi saki ya mama bato ya makala, ateki, mpe azolobaki ateki yango na nko. Ye moko mpe présumé moyibi na micro ya Info Lingala alobaki boye. Kosaka silence, nga mona tika na dépôt na biloko kuna, natekaki bisaka makala, nazwaki mbongo, nasalelaki na bana mafuta. Sikoyo ko makambo ya filme, nasengi biloko tika na maboko na nga moko. Toloba, toloba, akangisi nga, asali oyo motema ne oyo motema ne elinga sikoyo na basala. Conseil gratuit epai ya bilenge mibali mpe basi: esengeli koluka mosala moko na voie normale pour que oyeba bongo kovivre. Tala ndeko mwasi oyo akei koyiba, ezali malamu te. Lobilobi akozala mama ya ndako, kasi éducation nini ya malonga akopesa na bana na ye? Mpo na français baloba: "La plus belle femme du monde donne ce qu'elle a." Bongo yo ndeko mobali, mosala ya mabe boye okotika yango mokolo nini?